pasteur bazo sala c'est que ba outi nango bisika ba outi po papa tango zo mo déjà moi na osa mabe tango ngaso na c'est déjà mabe avec chiro benganga akobenganga ma fille vient osa bozo sa pourquoi okisa comment nzambe soni pozo kanga isoni mais batata na makamisi bana mo ba osala ba okolo bateseke ba mo mbapesa ba biloko na bo ba réalité ozo sala mato mona ngoboy on dimite pasteur mutasali on mais pasteur mutasali on dimite prophète mutasali on mais prophète mutasali on dimite apôtre mutasali on mais apôtre mutasali do ya siko eza na ngosuna soni te même na banganda soko kende tina ba boîte banini au moins baza nzambe ba kuna tunio so na tangi kombo nani on yo so répondre à cette émission c'est que à se retrouver na makamanga oloba oui pasteur nyonso a ko répondre nga na émission oyo c'est que à se retrouver na makambo nga na oloba on a sepeli na wote tant que mwana oyo ye apoti na sepeli na wote po Kofi fala lukangi fa yemo Kofi fala ya pangi fa po yende mtana po sangi fa. Sisi Makenda TV. Sur votre chaîne YouTube officielle, c'est la chaîne de la vôtre qui va vous diffuser les informations en temps réel. Vous aurez les informations concernant les sports, la politique, la musique ainsi que les socio-culturels. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne officielle. Abonnez-vous. À ne pas manquer, hein. Vous aurez les informations en temps réel. Je cherchais le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Dans l'ouki église, je trouvé mon akata le monde. Bande ko balandi nani azo dunda muninga na mikolo oyo po makambo to mona to comprendre les sous-soutés. Na mosali na nzambe, na muto ebi nzambe te le roi. To bengaka le roi, to muto aza célèbre. Nani il faut aluka muninga. Na émission oyo bozozwa toute la vérité na zoba na bino simana bino simana ye ko sasa ko papa ko fiolomide ko tombola mwana oyo ya bimaki na maternité ya latino fali ya lobi lelo tomoni ya lobi fali aleki double king de wabengeke le double king aleki papa nae aleki légende na succès po mikolo ezalié simana ye ko bebana na bakisi njora mais kaka ye wana le prophète Ngefa oya ba diaspora ya lobaka pona ba diaspora yango bana bakota ka toilette 4 fois ya sala ka prière pona ba diaspora lelo ba monié pa ya double king la légende bandiko balandi nini ememie kuna pe nani abengisaki kuna akomi kuna pona nini toute la vérité ya likambuka ka ndeko tozoloba awa basali na nzambe moko azo papa moninga na réseaux sociaux éviter de kende puis de suka mais quand avant ça déjà quand de tozoloba à notre cordon de tolbakaka abela la carte le mannequin de la presse de benakaye Hoffman et Poutine na vendisi Nicolas na Lorraine na Arizona wana na États-Unis na mboka ya bato ya Jack Baraka mon ami mon frère mon ndeko na vendisi Guy Umberto Kabisi motema godé le choix Mimi Poussa Mimi Poshi to bengie mama na Luna na Botswana na pesi mbote na pesi mbote na Jack Baraka depuis Afrique du Sud. On va derrière la caméra. Calvin Kosi. Fungola to découvrir invité nanga. Je suis vraiment lelo avec l'homme de Dieu. L'autre fois, nazalaki na ndeko moko ya mwasi adenosaki apesaki ba témoignage na ba tubalobi wa kokoloba. Mais cette fois-là, je suis avec une servante de Dieu, l'évangéliste na peseka mbala moko kombo. Mama Totete Lukubika, l'évangéliste. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman to kini mbala moko église ekomi wapi? Merci avant to bandana émission. On a pesi polo chaîne de maman Vanessa Bissouzali en tout cas qui dit que bénisse pour Zulu Kabasala Nzambe et avant tout l'émission pour Sambé. Père, on a pesi merci pour tout Nzambe malamu on m'a dit chaîne ya kulipanga lisusu on a kuyoka mirabe Zulu Marakati kwa ngai pour na pour Nzambe pambola pour chaîne oyo pambola balandi nyonso bakolanda biso baza malade baza na ba problème Nzambe pesa solution pesa guérison pour tout Nzambe pe chaîne qui liboso zala Nzambe baoni bazo luko bao bazo luko te Nzambe zo bango zongisa bango na nzela na ye
kombo na Yesu nde tolobi amen. Amen. Émission Obozola Nango grâce à notre partenaire SK Multiservice. Il y a Serge Kiptoum. Merci aussi à notre patron. Moi aussi, Oiseau Sala qui biso tozala. Azo tinda biso ba partout. Pour bilo pe bozala informé. Pe boye ba bini ezo le kalamboka na biso to continuer na maman. Question on a eu lobby église. Maman lelo église to komi wapi. Bon, église ya lelo nga benga so église te. Église ezanga yo biso nyonso tosimani tobenga mikao de Christ eza kwa lisuzolo ni sali nzoto ndenge pe lelo église ezali église eza église ya lelo ezali ezopesa mawa epesa mawa mpenza tomoni nyonso tozomona na mokili lelo tomona mona kati église songi ezalaki na mokili songi tokuna église kindoki bazala kopumbwe libanda bakomopumbwe tina église donc makambo nyonso mabe tomoni ona église ya lelo nabenga yango réveil sommeil donc église elali nango eza so na position te toyeba te basala nzambe solo toyeba te basala nzambe lokuta donc biso nyonso tokoti bulu yeke nga nabenga baeglise na biso bamanzanza okangeli nzanza koto okangeli nzanza koto bandi yesu azalia donc église alelo ezozala so na sens te eza na sens te mais eloko kana okoloba na bana notre père balanda biso tobunga yesu te tobunga nzambe te mpo nzambe nde aza moboko ya makambo nyonso kati na bana na bato paster akotya oyo loboko te mpo oza maladi mais nzambe soki aza na yo guérison ekota paster akobondela te mpo na yo ke ozobota ata bondeli te mais nzambe soki alobi obota alors elikia na biso ezalaka epai ya nzambe lelo basali na nzambe oyo baosala makambo ya buzoba mpe ya bosoto en tout cas ezozala ebele yango naomona corps du Christ eza ya kokufa nde esi bakundi yango corps du Christ eza soute do église na minute oyo naomona ngo église na minute oyo mama te tozomona ngo soute me tokendana mwa moke to banao na mwa ebandeli mission mpenza ya église ezali nini mpe nini na kati ya mission wana mosali na nzambe abengamaki asala na kati ya mosali na nzambe jésus ntango asangisaki baoyo ya ye molimo santo akitaki alobaki alevu wana nga asimbaka bokende bopanza sango malamu mpo na biso basala nzambe tozali kozwa baoyo bayebi nzambe te bayeba nzambe baoyo babongola mitema te babongola mitema baoyo basali na nzambe te basalela nzambe baoyo baosimba bamashete batika baoyo bazopumbwe na butu malili ya butu mpe ezalaka pasi ndoki ntango apumbwaka na butu malili ya butu ezalaka pasi atika oyo bazosala songisongi batika biso nyonso tozala loboko moko totombola drapo ya tata nzambe mais lelo mission wana nyonso oyo batindi bana notre père basala lelo baosala ngo te en tout cas baosala ngo te mission ya nzambe ezomonana te kati na bana na nzambe esalama te tomonaki yango na bapapa na biso kutino tomoni yango na bapapa na biso Soni Kafuta tomoni na bamutombo tomoni na bamukunda mais tozomona ka génération oyo eye makasi mpenza eningisi bagénération ekitikiti nsima na bango donc bango nde mpenza mutu nayebi te soki bapere na bango na basese bazala bongo yango bana balandi po balobi mafuta ntango ozotya moto loboko eza loko ozopesa oyo oza nango sikoyo bapere bapesaki oyo bango baza nango sikoyo mpa na bango emanifeste te ekomanifeste epai ya bana ozomona donc nde nalobi église lelo naomona okaa te naomona nyonso eza kokufa mais eloko mona ezosalanga mpasi bapere nyonso bazomona ndenge église ekende okweya église ezokende kokufa mais bapere wana nyonso baotala nde église ekende kokufa baotala ndenge bamagicien bakoti na église bazotala nyonso tomonaki bakoko na biso bapapa kelani papa kelani bazali lelo namoni 92 ans soki 90 combien azoteya liloba nzambe mpe azotanga bible seke bao batambola na nzambe mais lelo oyo akokisa age wana papa kelani aza nango na ndimi te akotanga so bible ozomona donc saint esprit na kati ya basali ya nzambe nyonso oyo baorenie lelo esali su te molimo santo atelengani molimo santo azoyeba esika kotelema te oyo évangéliste ebindaki yanga ata na Londres alobaka molimo santo atelengani mpona nini biso moko topesi ye mawa
biso moto pese soni donc mosala ya nzambe ndenge esengelaki esalama lelo ezosala masute donc na nyonso wana naokaka kama ndenge olobi wana bapere bazokoka koloba te estce eza te mpo bango moko baza na kati ya makambo wana baza complice to mpe bango ebonana te mais oyo bango baforme nde bamemi bango na nzela yango moye bakoka oloba ezali te mais yango nauti oloba nalobi na kati ya bapere mpo nga évêque Chiro Kinwani moto aconsacre ngai atie nga mafuta na liseke do biloko oyo Chiro aza nango bamoko asali nini akotisi epa na nga bapesaka moto oyo ezango ntango ozobongolesa moto motema obongolesa moto motema mpo otalisa omoni nga nazalaka boye mais lelo nakomi boye donc ye mpe otala bongo ye kuta azalaka boye tika nga mpe nasali nabongola motema Chiro apesi nga oyo aza nango atalisi nga bonzambe mabe nango na malamu nango atalisi ngai fo kobanga nzambe atalisi nga makambo ebele yo akotisi nga biloko oyo aza nango seke epa banga nzambe nga mpe fo nabanga nzambe mais soki azotalisa nga kobanga nzambe mais na se na ye ntango azotya loboko ana makambo mosusu biloko wana ekotanga biloko wana ekekotanga ntango ekekotanga ekezala na ntango yango ebanomanifeste lelo tozomona bapaster bazobima na basi ya bato tomona bapaster bazoesroke bato bambongo tomona bapaster baprofeser lokuta tomona mais bapaster wana baza na bapere na bango baza na bapapa na bango siko bapapa na baconsacre bango seke bapapa na batie bango biloko wana seke bapapa na baza na makambo wana ccc yango ekoti na nzoto ya bana na bango donc mama tete ofundi bapapa na bango nafundi so tolobi nafundi bapapa bango c'est trop dire nafundi bapapa bango te mais nalobi vérité mwana bimi na ndako donc bazali bambuma ya banzete banzete wana nde batata na bango bazobimisi bambuma soki oza nzete ya nini ya lisangu ebimisaka kaka lisangu soki toloni nini babenga nini nguba ebimisaka ya nguba donc bango baza kaka baproduit ya banzete esika bango babimeli papa soki mwana auti na ndako ya libala asamaka malamu te na libala oyeba fingana papa na ye na mama na yo mpenza tata no na mama no baedika yo te mpona ni biloko oyo azobimisa seke auti nango na ndako na bango makambo bapaster bazosala seke bauti nango bisika bauti po papa ntango ozomona deja mwana osala mabe ntango nga so nasala deja mabe avec Chiro akobenganga ma fille vient osala pourquoi oyokisa kombo nzambe soni mpo ozokisa ngai soni mais batata na makambo so bana bango baosala baokoloba te seke bango momo bapesa bango biloko wana mosantu azala te badenonse yo tobenga yango église de réveil endormi église de romain sommeil sikona oyo bango badenonsaki lobi na oyo toomona lelo oyo eza pena mabe ezana esika pena pasi ekoti na mboka eza wapi pasi oyo ekoti na mboka nde toloba l'église pour le moment mpona sikoyo nde pasi ekoti vraiment bien naboyi baya kokanga nga o matete soki ndeni te en tout cas sikoyo nde pasi ekoti na nde moko oyo kutu balobelaki wana bon tomonaki yango bongo mais sikoyo mpenza do tovivre baréalité oyo ezosalama toomona yango boye ondimi te paster moto asali yango mais paster moto asali yango ondimi te prophète moto asali yango mais prophète moto asali yango ondimi te apôtre mutazao mais apôtre mutazao donc ya siko eza nango suna soni te même na banganda soko okende ti na babuati banini omona baza nzambe bakuna omona bango bazali oui balobaki eza nzoto miso emona mais te balekisi bango na bato ya mokili bazala bango kaka okokana po biso nyonso toza na mokili mais baoyo bandimeli nzambe abi tomona différence mais na minute oyo différence ezali te mama ayo ozoloba boye balobi na biso ne touche pas mes loin oyo ozosimba na baza bawe na bapere natangi kombo ya nani tolobi kaka oyo bozosimba wana olobi na bapere na bana na bango baza bawe natangi kombo ya nani epi nde bozoloba kaka botosala oyo bino bozoloba na biso mais tosala te tolanda te mwa bino bozosala kasi koma moto omona yango na lelo te ngai natuni nyonso natangi kombo ya nani oyo nyonso arépondre na kati ya émission c'est que ase retrouve na makambo ngai oloba oui paster nyonso oyo akorépondre nga na émission oyo c'est que ase retrouve na makambo oyo ngai na oloba soki oyebi likambo wana te oza na problème nango te mais soki opesi réponse c'est que bana oyo ozobota bakozala lokola yo c'est que yo oza na misala mabe mais yo ozoporte jugement no na basali ya nzambe alors que yebi moto akokoporte jugement likolo na bango te moto akokonégocier bango te bango kaka nzambe kasi yango bango batelemelaki bango batelemela ne touchez pas mais ouais baverse bango batelemela yango wana non te baza banzambe te nzambe nde azosala kati na bango ndeti mama tete nde naza boyeske nga mnasala mokili nga te mnasala mokili me nzambe abenga ngai nzambe abengi biso na elanga na ye tosala mosala topesa nzambe esengo me lelo topesa nzambe mawa tozosala mosala ndenge esengeli te
tokoti na politiki tokoti na makambo mabe tokoti nyonso tu kaka eza kaka mabe nyonso eza kaka mabe non mokili ti tozotambola boye mokili nzambe mutasali yango est-ce que biso toza banzambe biso nde toza boye toza banzambe basala nzambe toza banzambe toza bademi nzambe omwana lion aza lion mais mutu abanda kosala mokili ye nde nzambe ye nde mutu ayebi pema oyo ozopemela pema paster oka bapaster mosusu te bakoya likolo ya ntango akoya likolo ya shaka kufi nzambe amoni ete nzambe amoni mapermettre eloko wana esama seke na sese nango molunge moko ezalaki nzambe abi soki ebimi esalanga soni tikaka na récupérer mais bango bakoma soki azotia bafilme ne aolakisa jésus ndenge bana omata na mapata alakisi ye mpe nde moto aomata na mapata oyo tobanga nzambe papa ona okelo baka tobanga nzambe ngai alobi na paster moko te ngai naoloba oyo misu na ngai ezomona oyebi baservante de dieu la majorité nayebaka te so bapaster bakoma bamakango na bango je ne sais pas baservante de dieu balobaka te namonaka teke yo servante moko aleki aoloba apa mama pedi na Londres ye nde azwaka makasi aoloba mais namonaka bamisusu te babima bo abanda koloba obanga nini ozobanga nini oliaka na ndako mutu te olalaka na ndako mutu te esika mabe ezali loba na moninga ke tosala mabe tokende bongo te tokende boye nga mpe so naosala mabe omoni ngai benga ngai loba nake mama te tozosala mabe kobomba te mpo oyo aza évangéliste ya respect non nayebisaka meme bana église esika ngai nasambela so omoni ngai na mabe luka ngai esaka maa te tomoni esika ovandaki wana sepela yango te mbasima okende su te yo moto omoni yango mabe ntango mosu ngai namonaki te nakomi sembolama mais bino boza ta papa wana aza mabe ka iyo papa wana azokende mabe iyo nyonso bomonaka iyo bozokorige papa na eloko te boyebisa ngai me bakorige ndenge nini mpo tobinga bino lisusu action mama bakorige ndenge mpo lelo bolingi babenga bino susu baprofete te nini évangéliste te to pasteur te bokomonda tobenga bino dadi so benga deya motu dadi respect komi ebele mwa considération komi ndenge mosusu na kati ya 5 ministères évangéliste prophète apôtre docteur pasteur okende okuta bakomi dadi kuna benga mutu na titre oyo nzambe apesi ye nango so benga nga babenga nga mama pasteur nayesa bona amwasa pasteur te benga ngai évangéliste yo ningo lobanga prophétesse na biso non na prophétesse te mais mutu mosu okondima naki prophétesse naki évangéliste nayebi te de trophée wana mba moko alati yango na nzoto te bongo te kobenga nga mama pasteur te naza mwasa pasteur te mama pasteur aza mwasa pasteur azondima selo motole ya mobali na ye nga naza mbala moko évangéliste benga nga évangéliste so omoni okoki te benga nga pasteur na ondima kaka mpo na kati ya 5 ministère mais kobenga nga te mama pasteur nga na mama pasteur te ata naza pasteur na yo benga nga mbala moko évangéliste esili obebenga mama tete na ndimi mais obenga mama pasteur na lingaka te po basa bapasteur basambela te baza mokio basambela est-ce que comme on peut que la musicien moko to politicien moko mboka na biso nazwi na grâce wana te nazwi grâce wana te mpe nasinteresa te mais siko normalement loko oza évangéliste bo na yo nani fois kende koluka moninga bon eza ça dépend ya baka eza na ka mosusu akoki otelema te azobela makasi ezosengake no mama tete akoma kuna mama tete akoma mais so ezaki aza ne maladi te aza ne normal ye nde fo alukanga ye nde fo alukanga soki aza na posa na ngai olukanga na ndako na nga ezala ya manzanza te ezala esika ngo etondaka mai baniataka lokola aza na posa na nga babi docteur balukaka ye fo luka docteur mpo yo moto oza maladi so oza na problème olingi osola nanga mama vanessa alukinga ti boye kolukanga ti ozomona donc mpo aza na posa na ngai sola na ngai aluki ngai mutu oyo ndeti musicien aza na posa na ngai efo ya koluka ngai na ndako na nga soki amoniki esika mama tete aza te eza bien te nabongisela ye eyebi ye mais eza teke ngai na longwa nakeluka na ngai ka musicien na problème nini ngai na ye toza na likambo te ye azosala mosala nde ngai nazosala mosala na nga soki na circonstance moko tokutani ya matanga ya bafeti ça va mais nalongwe kaka nakeluka ye na problème nini ngai akeyebisa ye azosala mosala na ye ye mpo ozosala mosala na ye me komona prophète ngefa makambo ya bamusicien papa na mona ye akuti yango mpe ye alobi ke ndenge ezali wana kutu nani Fali Poupa aleki papa ne double king donc légende aliki musika et puis bafingani na bakisi njura koloba so marami mama yo lokola servante de Dieu évangéliste comme na bengo na kombo na opena tango tala makambo wana et puis evandika kana te lelo to moni ngefa o afinga kilobi kofi akina ndako biloko mosusu bon ngefa pa na nga za père papa ngefa lakisinga mosala mingi
et puis papa ngefa aza moko nazala mingi epa na ye mpe na ndako na ye mama tete émission na yambaka ye mpe na bémission mama tete naza na consécration moko oza na modération en tout cas aza père so abenga siko na otile aza père mpo na nga mais eloko moko nasepeli nango te tanke mwana oyo ye aboti nasepeli nango te mpo kofi fala luka ngefa ye moko kofi fala ya pa ngefa mpo ye nde moto ana posa ngefa ngefa avandi azali na posa kofi te kofi moto azoluka ngefa kofi fala ya koluka ngefa pa na ye ngefa okoki epa kofi te akesani na problème ndeti nini non mpo namoni na bémission ya prophète ngefa afingi nani kofi olomide alobaka mingi mais na yoki ka Londres ezobenga ngai Paris ebengi do babengi nga penza ke mama tete tala mutu na yo en tout cas papa esalinga pasi epesi réputation ya mutu ebebaka na bilo mwa mikie baza bandeko na biso baza banganga te baza bandoki te po tokima bango soki kofi akoki su kotelema te senge intervention ya ngefa fo ya tya maboko Shiro fa ya tya maboko Deniles fa ya tya maboko oyo fa ya tya maboko mais soki ekomi ke avandi na ye atindi délégation na ye po babenga yo na likambo mono ye nde mutaza na posa na ye banganga nzambe baluka bango belina belize baluka bango banganga nzambe baluka bango ye nde alingaki alongwa makolo na ye ayeko luka ngefa mais ngefa okolongwa te akenda ndako na ye tala lelo ebimi ngefa kenda osenga ye bilamba ngefa kenda osenga ye mbongo ngefa bilamba na mbongo abimi na bilamba na mbongo bonga nazalaki te bango nde mutu bayebi siko personnalité ya mutu mbala mo te ke ebebi bagarda ba relation oyo eza bien ozoma bato babenginga bafunda ngefa baza bato pe basunga ngefa ozomona mais na minute oyo babi etala mutu no tala bodono oki makelele moko esalinga bien te na meki moko benga nani cameraman na lobine yepa meki moko pesa ndeni ngai bifale pa ozoma papa ngefa akokaki kolongola makolo te akoma epa kofi koto wana en tout cas père asali mabe koto wana asali mabe ata babi nzamba bito limbisana oui nga yoka kesika kofi afinga ngefa te mais na mona ndenge ngefa mtanda olarge na makamususu soit disant kofi asalaki ya mabe mais ifa basuka wana balimbisani esili mais ya kolongola makolo na ba journaliste aussi minzelo ke kuna kofi azobela te mwasa kofi aza maladi te bana ne maladi te siko bokenda osolani eloni bokenda kosolola oyo ezaki nécessaire eloni bokenda kosolola te na vie banganga nzambe ntango baotambola bayebaki biso toza bana oyo bango baboti biso tozoya na nsima fo baza baexemplaire oyo ntango naleki babi mwana ngefa yeyo aleki oyo ntango naleki babi mwana shiro elelo aleki eyo te mbongo totika yango mutu bakokunda bamere malu bakunda bango na mbongo te bapapa dina bali bakunda bango na mbongo te lutumba kufi ya bakundi ye na mbongo te nina ndako na ye moko ozomona mais personnalité ya mutu tomoni prophète Seda kufaki awa azoleka bazobamba ye mabanga mpona nini basi basanzaki ye balembaki ye ndenge ndobimisa babilo na nzoto sesizela baboyaki ye déjà mais prophète ngefa kokaki kotelema te kote nanga naza contre nango ata atelemi abite te olobi nini nayo se papa osali mabe mais lokola mwana mpona obengi na ye mo prophète ngefa te ata na telefone totinga ata note vocale mo se papa mamosala na sepeli nango eza na bapère mosusu olobane na facilité mais eza na bapère mosusu olobane na facilité te mpona minute ate olobi na ngefa okoconvaincre ye te atalisa yo mwana nasalaki boye mpona aza papa nga afandi na ye nasalaki boye mpona boye nasalaki boye mpona boye nasalaki boye mpona boye donc aotya okaka o moko oyo yo okoka mpenza koloba ne te soki okontinue yango mpe bobebana nga ayebi père na nga soki okontinue yango mpenza omona maki eyindeli bino eyindi mpe ozomona mais est-ce qu'on a une minute mpe sera un message na une minute napesi déjà message awati nabi déjà ke papa maambasali na sepe na ote ndenge alokola ye makolo nayaki mpa kofi olomide na ndenge nayebeli ye ka ngefa azalaka ntuka papa mpa na nge esalinga mpasi na regrete aza mwana na molimo il faut visiter mais ovisite ye quand ntango ozalaka na bino mwa bien oke visite to bangefaki ndene ovi mais na ntango ofingi na bakisi nzoka bakoti makambo wana après lelo aza wapi lelo mais ya lobaki Denis Lesi pétage aza mwana oyo afurima mais soki Denis asalaka wana ye mutu afurumaki areproche Denis Lesi makambo wana ebele mais ye mongo lisusu akwei na kati ya makambo wana ndeko reproche Denis Lesi papa Denis Lesi asalani
a format papa Denis il y a format eko koloba ba muto sala kana yepe na muta format Denis to banga nzambe lo na lobaka ka to banga nzambe aloba ngone émission na ngai na micro na lobi yango aolanda ngai alobi émission na ngai ye muta format Denis ça za produit o ya bimi na maboko na ye non côté wana nde na boyi côté wana ngai ata babi papa Denis ça za mabe mais côté wana en tout cas na ndimi yango te Denis c'est un wasala qui chaîne est-ce que papa nge femme tapesa mbongo Denis ça sa chaîne Denis c'est un bandi ko loba na chaîne papa nge femme tatindika ki bando loba na chaîne to binzo do lelo te biso to zaina mo ba age moko eza na se ko landa munene te na hotel maté devant papa Denis les ozomona donc to zaina ba age c'est nzondo de jezolo ba peli samba bula sala boye zongi saboye ozomona est-ce que wana to mona kelonga papa ngefa to mona kelonga papa ngefa te soki ezaki ke yem taza otindika Denis c'est que papa ngefa ngabi malibosa Denis na télévision azoloba ceci cela mais biso to mona kina opelisa mbabula to ko mona be mission papa Denis Lesi na ba apôtre na ba évêque Chiro na ba évêque leader to ko mona ngo na sima nde to ko mona bango bazoleka ba osa be mission wana nzondo et c'est sali succès siko yebisanga tangu nini oyo ngefa format ki papa Denis non azaka même moto pe abongulisa pe ba tunité maman ke ba comportement ne maman teta telemela mais non côté wana na ndimi ote na boyi maman makambo zo le kalelo ba débat ba l'homme de Dieu jalousie makambo mabe ko fingana ko kwatalas ba nini ko bimisa mabe ya muninga na ba réseaux sociaux le tilo servante moko na Londres zo le la maman partie je pense muninga maman Pedi maman Pedi muninga na Londres aboa ki na réseaux sociaux ba photo na ye Kinshasa boke bana moto ya zandoki aza muyibi aya ye azaka botola alingaka bana mibali ya mike aza mutabatisi mama pe mabiko muna musali na nzambe azo sambwisa mungani musali na nzambe yo lokola servant de lui Salomon bon eloko na kokiko loba na likambu ya mama Pedi pauni eloko na kokiko loba basali ya nzambe botika ba servante de Dieu ba servante de Dieu o babala te baza ba société privée na binote baza ba société privée ya nzambe mais baza ba société privée na binote tango lingi muto zomona ke yona muto ane simbite tika ezali sumu te ezali na mazua oui et soko lingi muto moni ke muto ane simbite ko panze sango te tika ezati ko banda ko kende ko panze sango o banda ko kende ko tala ba surtout ba prophète en tout cas prophète yozo telemela mama Pedi keba mokiliza yote kisasa oto oloba ezaya yote biso nyos tozana kisasa awa asali nini azana ba problème nini na yo non soko zana vino sala vina yo etanke moninga zo respecter yo pe respecter ye na comment mona ba prophète na ba apôtre banani baliko saka na tourna ba servante de Dieu babala te ozoluka ye libala mema ye na ndenga bien mais ko mema na ndenga lo yengete ngai te yo za nzambe te ke bakanda nzambe za likona yo za na ba titre no ye pata ba titre na bonzambe tangu musu yo zolala ya zo fuka mapona olobela nzambe kanda nzambe ke ko koya likolo na opona ni ozo simba mutu oyo okoki ko simba te mais yo zo kende ko simba ye na ba photo ya mama Pedi na réseaux sociaux et que sala nini o ba kende lo ba mwasi oyo aluka est-ce que mama Pedi azoluka mobali est-ce que maman Pedi azolukani non aza mosali ya nzambe atelemaka te yaka respect faut ezala basali ya nzambe basali ya nzambe mibali barespectaka basali ya nzambe basi te au contraire bapayen oyo ya mibali nde barespectaka biso baservante de Dieu sikoyo tobala bango bie tobala bapayen tambie tobala bapayen po payen soko aza na yo azorespecte ke aza paster tiye ou okendeki église boye na boye atuna yo mais prophète te pasteur te apôtre te soka ningi servant de Dieu comme le roi guerre na kati ya ndako bino mibali nga na leki yo mondongo te ki jour ne fallait pas te ya bongo na leki yo na onction ceci c'est ça landa ba servante de Dieu la majorité babala ba pasteur bavana na mabala bavana mamemi kutino te ke bala na papa nani kutino babala na te ke ba pasteur na ba pasteur comme pasteur na maboko papa kutino ozo Mama Tina Lesi a commis mosali ya nzambe ya mwasi servante de Dieu pour passer pasteur a commis na maboko ya papa Denis Lesi ayaka pasteur te ozomona ayaka pasteur te mais ndenga naza pasteur bo bien naza évangéliste bo serviteur a mobala ya kobala ngobi abanganga akobanganga po mona makambo zo sala ya mabe eteke obi mwasi so avana liloba nzamba fandaka mwasi so avana liloba nzamba fandaka
mais mobali so avanda liloba nzambe azotepatepa kaka c'est mon to yoka soki ba pasteur ba prophète ba osala bongo na ba servant de Dieu ba balité ba mto yoka ke mingi ba onyoko ba protocole ba se référence oh bisimba ba pasteur vina bango eza ba protocole ba pasteur vina bango eza ba servant de Dieu o ba bala te ba na église nde bango bakendaka kosimba société privée na ngai oyo azali ya ngai oyo azali ya nga bana bato bakobalaka te mosusu azopromettre ye omoni ndenge oza boye ndenge osimba bible na ngai soma pasteur akufi ngai na oremplace yo tala babiloko mo boye ya marke yana fo patrice alobango toyokango biso nyonso tu aloba makambo ya lokuta te fo patrice aloba makambo ya solo babilanga bapasteur bayilimbisa ngai sika bazali oyo akotia commentaire ya sere ngai alobika oyo akotia commentaire na émission na ngai pasteur ose retrouver na makambo ngai na oloba mpo na moni esika ekeswa yo te baprotokole nyonso omonaka na baza babilanga bapasteur lelo abetina oyo lobi abetina oyo siko yebisanga mwana bongo abongwana te omonaka protokole esika telemi avimbani ye moko aoswana na mutu te me azovimbana mpo nini oyo kuna azoyamba mpo atindikela ye aza mbanda na ye oyo kuna telemi likolo chere azokengela paster aza mbanda na ye servante wana mosusu amoderaka modératrice wana aza mbanda na ye mais omona protocole azovimba ye moko modératrice abunga maloba poni aza na kanda ya protocole wana yoka ilobi abimai na paster tala esika lelo tokomi moye bapusa na liboso na biso baservante de Dieu ezalaka te mpo servante de Dieu ntango yo paster ozosala boye akopapa yo bofungoli bible bino mibale botangi bible elobi boye te bamonaka biso toba bakaki mokili ekoki odunda église te lelo ti lobi kuna même apesa to ya mokili ezokota na église yango nalobi na prophète nazongi nalobi na prophète oyo azosimba mama pedi keba télévision etali yo yo ozosimba mama pedi na yebi yo so continue na otanga kombono omoni bafoto mama pedi oyo panzi nga mpe na ozwa bafoto na yo nakopanza ngo na réseaux sociaux nakopanza ngo na bajournaliste mpe na ozwa makambo nyonso oyo ngai servante de Dieu tete na yebi nakoloba yango epai ya bajournaliste nyonso bakosalela émission keba aza mwana bato nzambe asalaki bomonana ntango esimbi te soki mpe esimbi mwasi bamemelaka ye na modele wana te toza na posa toyeba oza mobali noza mobali no te toza na posa toyeba te soki oza mobali neso nini mais problème ke servante de Dieu wana aza ndeko no te aza mwasi obali na mbongo te aza mutu ya famille mosusu mpe aza société privée ya nzambe aza na posa sala mosala nzambe tika kopanza ye sango abali yo te aboti no mpe te eloko te bovandi mpe ndako moko te mosali ya nzambe nalakisi su mosapi yo moto ozosimba mama pedi tika yo moto ozosimba baservante de Dieu tika yo moto olingo simba mama Vanessa tika donc nyonso ozolingo osala nayebisi yo kaka lelo tika soki te tokokutana na biso na internet libano ya suka mama aba mama basiliki boye ekomi somo libano ya suka epima mbote na bandu balando leo na Sisi Makenda Vanessa TV liloba na ngai ya suka nakoki koloba namoni mama teta mataki te sali pasi nakokaka te moninga mwasi mutu mosu aya kosimba kosakana ne nono nalinga eloko wana te eloko nakoki koloba kaka corps du Christ tobwaka nzambe te ata toleka na bambonge mipepe makambo eza na bana basi ebele bazwi badeception epa bapaster bazolela bazoyoka pasi misusu mpo mona aoloba liloba nzambe azopusana pena moto nzoka azali na makambo ya nzambe te aza na makambo ya mabe mpo na konuire bafille ya bato donc biloko wana ntuka toyeba na kotika yango totika yango totalela nzambe akotika biso te akopambola biso baservante de Dieu nyonso bisika bozali en tout cas nzambe boze ebele nazala na oyo otanga te nzamba pambolo mama pedi eloko na koyebi biso kaka na Hébreu 11 verset 11 Sarah quelque soit kozanga kopesa mwana ube konyokoma na kozanga kobota Sarah simba ikabilaka Sarah simba bilaka o nzamba pesa yo simba yango lobe kesa nini ekokisama en tout cas servante de Dieu mama pedi nzamba pambola yo mama mama Mélanie Kalema en tout cas mama Tabita nzamba pambolo mama Mireille Kamuzitu nzamba pambolo mama Charlotte lelo penza na biba mama évangéliste Binda Kiangata wana ndazana mama tete nzamba pambolo évêque Shiro Kinwani motema nzambe ya lola en tout cas pambolo papa Leandre na lingi bino nyonso mokili mobimba bisika bozali en tout cas ma fille
Benedict Nginamao, Soukous de la presse. En tout cas, Nzambe apambola. Yo pe apambola équipe ya Maman Vanessa Oboya Kikolukanga. Nzamba pambola. On a coordonné na bandi kwa ko benga yo mama tete Lukubika. Coordonné nangai soko lingo benga 00243 les accords d'amboka nanga na linga yango 97 23 12 946 wana okuta mama tete na WhatsApp ye moko azali 97 23 12 946 Mama Vanessa zwakanga wana soki obenginga okutana nanga na Facebook servante tete Lukubika Espérance Ndona na de Facebook na za place wana nzamba. Voilà, tout la kibino to luka mama padi na émission to kozone même na duplex ya to tourner mituna oyo yepi apesa témoignage ni kozala bien. Merci na coordonnateur na biso Abela na kati Poutine Hoffman wazo kamba biso na chaîne o c'est-à-dire bomu na kandenge zo kelelelo ndenge zo mata ndenge zo pesa c'est parce que mutu oyo mutu evandi maye bongo moke maye libéré na kati. Ici on travaille. Nous on ne parle pas, mais ici on travaille. Na pesika kambote na grand prêtre mère Métis Noire, la mère des enfants, nous dit le kalangango. En tout cas, pour bozo linga chaîne oyo, nous dit na bino kaka, vous continuez à s'abonner, et vous partager ma vidéo na biso de Tokutani avec notre partenaire SK Serge Kindongi Multi Service au prochain numéro. Check.